Ciel Vert TV, ma innovation désormais la Ciel Vert TV, on va la Ciel Vert chaîne, on s'est plus Kolanda. Tozaka wana pona bonzambe te to apona mabele bele photo sala yango ko mwasi na libala olamba pe konta mambo bele bele to ka bonsa mbe tout ça ça ko ete yango to semble la bible bon de non na libala désormais la Ciel Vert TV na ngwa ko na ngwa na émission ya makasi ko yé on se batte bele bibanda ko lamba la to te bele bele balamba kalo mama na bino bele bele to ko onazali na balongo porter mission mo makusa. Donc émission Makusa, donc il Makusa Nanjum, donc on dit pendant qu'on l'a, pour la non la Ciel Vert TV, donc on y a ça, oh yo balamba, oh bah on l'a battu, on découvre la Ciel Vert TV, bah Mika, bah quoi ça se banise, donc on y a ça, oh yo douana, bah dorma, bah matembele, bah dunda, bah pondu, bah fou, donc on va mindi, oh Goliath, oh boye, battu la Ciel Vert TV désormais, pour la non vous n'allez jamais déci, calamité pour vous aider à l'émission la vie qui tombe. Consommer, vous abonner beaucoup la chaîne de Ciel Vert TV, émission Makusa ni Makam. Ciao. Ciel ouvert dans les fonds amis, comme nous avons mon ami, le boko na tata. Ciel ouvert, Ngeko landaka yango Ngeko tamaka yango na Vincent Makeba Atali o mesala bon pour l'émission na bino ya Makusa na njungu na Ciel Vert TV na pesi bino ba bonne année partout bozali na pesi bonne année pa ya maman Clémentine Mbouma na France. En tout cas le na mibombi na ngai na tepelo na cette émission na mibombi. Mais directement représenter le blog on a même bino lelo nous na be no mbisi ya capitaine mbisi ya Valère yango capitaine na ngai esi na bondisaki yango na olamba capitaine na ngai na sala ngo na dongo capitaine on na saleli yango na saisonner yango na tiango mungwa et puis na tiango mustard ai nazo kalinga capitaine. Non ça la on a dongo na za ne be piso na ko salela na mélanger déjà yango yo na tie tomate kaka ya mbuma matungulu poivron ndembi céleri yango ni non salela na epa na ya muke na c'est-à-dire ko pesa bino comme bonne fête na mbula ya sika 2022 na pesi mbote mingi epa ya papa edi na France maman Nancy maman Mati batinoso na pona botala ka chaîne sociale batina pisino ya mbote ebele wana na ocha da biloko na mbote na na huile na ngai huile de moto pona okene mwa mbangu na ocha mbisi na ngai na moto bona na vraiment na bokebi nyonso nde na otala capitaine oyo na dongo ila pena kidoko moko etala makala kote na yanga na ye nango na ye kotala ngo comme boni otuna mabene omibombi lelo na mibombi botala kumana obile na mibombi vraiment ba la Ciel Vert TV na pesi merci pas les grands caméramans oyo bato azo filmer na Benje Makiela les grands job donc yembo ya la caméra a remplacé l'homme valable, Cédric Makela, a remplacé José Luanda Brown, a remplacé l'autre name Katini Makamba, Benje Makela, Mambote, la petite mbote pas ya Précieux Makela, la petite mbote pas ya Grâce Betoka, la petite mbote pas ya Bénédicte Chipatoka wana ya ngamo kondoi, la petite mbote pas ya Esther Lenga, Nzana Efe Awa, Kiadi. Na pesi mbote pa maman Marcelo mbote pa ya tapi na bwala l'émission en mbote na bino ebele maman Clémentine Mbouma en tout cas na olingo makasi yo mpeto ka encouragement na l'émission to sala ka oyo biloko la na kena moto na sans oublier pasteur Vincent Makiela l'homme paranormal na pesi ba mbote ebele bana to ba libérer ka ba mbote ba gros bisu
wana na yesu mpona sala dongo dongo na ngai mpona kpumwa na okata ngo po eza mbisi ya solo ya capitaine na mwa repa moko ya moke na osala ngo repa moko ya moke na osala ngo vite mabeta ngo mpena vite fe bimoka bomona ndeni elima bona nanga vraiment na boke eza dongo dongo anatana mbisi neti eza na moto toesala na dongo dongo na okata ngo normal wana nde bakataka dongo dongo mike mike mpe makasi te mpo elimwa produit nanga na kosala ya zei to ya nini bodécouvrir ngo kaka bato balingaka ya zei ezalaka te bien bodécouvrir yango awa na émission na biso ya makusa na nzungu tosengaka bosabone na chaîne na bino Ciel Vert TV 100% bonzambe toyaka na baide moko ya bien na chaîne na biso Ciel Vert TV ya mabe te topesa bamama mayele voilà wana mpe naosurveille mbisi na ngai naotala yango okosala ngo na mbisi nyonso asozano na capitaine te sala ngo na mbisi nyonso ya teka okosala ngo na capitaine me nga natali ngo so na capitaine okosala ngo mpe na thomson na poisson na mbisi nyonso nga so nasala ngo na mbisi ya capitaine otia baépice par rapport ya quantité ya biloko na yo soki oza noka na mbisi par exemple moko otiango mpe baépice ebele te soki mpe oza na mbisi ebele otie mpe baépice mpe ebele épice edépendaka na biloko oyo ozolamba wana naokontinue kaka na okata dongo dongo nango nabosani mpe kopesa mbote ebele epai ya papa Mangobo le grand comédien mpona papa na biso vraiment napesi ye mbote napesi mbote epai ya madame na ye po aza mama na ngai mama Leki Fatu napesi mbote mpe bacousine na ngai Laetitia Roland Barit, la belle fille, métisse noire, pardon.
Na peti mbote pa ya Lise. Anto bambote ebele Roland. Bambote ebele. Na bino nyonso pa ya mama Lisi Kansa na France. Na peti mbote na mobali ni papa Anto na bana nyonso bambote ebele. Babonane na bino. Ezala mbula ya malamu mpona bino. Mbula ya lipamboli, mbula ya makambo minene. Napesi bino pena bamoya. Bolanda mama biloko na nga na bokie nyonso. Wana namoni mbisi na nga ya capitaine ekalingami. Ekalingami vraiment bien. Naolongola ngo naotiaka na njungu mpona kosalela. Voilà, mbisi yango oyo ebeli vraiment bien. Voilà. Mbisi ekalingami nango bien. Namoni mpe mafuta na nga aza neka pembe. Omoni so mafuta eyindi nde okosalela te, mais so aza pembe okokontinue nango. Wana obakisa moke kaka. Bakisi moke ayindi te aza toujours pembe. Na lusu onatisa dongo na nga. Dongo na nga yango oyo. Nazotia yango na mafuta. Kokalinga betuba tuba okaze ite. Oyeba te nini olela ngo. Bamtuba okaze otiki yango na zei wana otali yango pe. Eke na ngo pe bien. So bato pona bato okaze ite to binda mwa zei wana na okali. Mone na kandi boy. Nde na okali ngo boy. Esi la zei na okali ngo na be pisi nzela moko. Ou akanyama akota. Voilà, wana china ese bino oyo eza mélange ya poivron, matungulu na tomate mbuma. Na osela ka tomate mbuma. Yango kandi nazalaki na kosa na osali. Wana okanya dongo na nga na bepisi. Okanya ngo na bepisi. Omona zeo bomono edimi. Ezali supe na mingi te. Voilà. Dongo na nga azokalinga na bepisi mbala moko. Bomona résultat biloko na sire bino na esino pe kozala somo suka penza suka na repas. Omona sala on a mokuse po ezala pe vraiment bien. Mbisi na oso kotia ngo kotia kaka mo épice nde tosalaka na tie muscade na tuti muscade ai nasangisi yango na mungwa pe kota ekota bien na bepisi episi nasaleli na nga awa na dongo nasaleli ka matungulu nasaleli tomate mbuma poivron ake na nga milayi te nati bwandu mona ke ze ekomodimi zeyi azodimi adimi omoni bato mosusu bakokana bango mpe bazei mingi tomona na oliongo ndeni leki zei mpo dongo mpe nazalaka zei emoni boye deja moto akolia ne deja yango bien
et si la paix pénale sauté qui va que ça dongo pour ça au côté toujours au calme et si la paix nyonso et si la vraiment nyonso on a aussi ça on va nous moi c'est voilà peut ça la rapide moi c'est un mukiwana olia on a kwanga on a bata fufuna fufu olia na makemba olia na pomme de terre olia donc elia mapena na bagu na ngoli voilà mbisi na ngai yango na oto parce que dongo na et puis nous aussi ça on ka moi j'ai voilà lo na ngai yango dongo na mbisi na capitaine mpena mpe mai ebele te naotika yango soki ezwa ta nango etoka ntango etoka ntango ekobela yo moko omona ndenge nini ekosangana na dongo na mbisi ekosangana epesa goût moko ya bien tozela mwa mokie kaka yango eumela eza biloko mo ezwaka baminiti ebele te tala baminiti na sale omonaki na kebe na molai mingi te ya vite fait voilà yango oyo tozela mwa mokie atoka kaka soki atoki bien omona bino moko voilà bandeko batali wana tokomi siko prêtre ya kotala biloko na biso ndenge nini ezotoka moni yango dongo moni zei mpenza aza mingi te mbisi na ngai yango oyo en tout cas soupe déjà abaluki na ye soki otali lokwa na tie na ngai ye tomate ali nzanza te yango bomoni soupe na ye aza boye aza mpena pembe te mais aza na ye quand même bien nalambi mpena nde mo naturellement donc eza vraiment kitoko makasi wana vraiment nakomi na suka ya émission na ngai ya elubu ya lelo makusa na njungu bosabone na chaîne na biso Ciel Vert TV bosabone na page na ngai makusa na njungu en tout cas vraiment bokozala jamais déçu ba surprise ezoya tellement ebele bokonte tuku na kosabone na chaîne na biso wana biloko nyonso yango eza na moto ezotoka nayebisa bino kokolia yango na nini nyonso kolinga napesi merci mpe ya pasteur François Makiela l'homme paranormal napesi merci mpe ya les grands monteurs l'homme valable napesi merci mpe ya les grands caméramen Josué Liwanda Brown napesi merci epai ya Belife Makiela oyo lelo asali intérim ya bacaméramen napesi merci epai ya famille nanga mobima napesi merci na église Vallée de Bereka et puis napesi merci epai ya mama Clémentine Mbouma na France en tout cas maman na olingo makasi napesi merci epai ya mama Nancy napesi merci epai ya évangéliste Edi napesi merci epai ya mama Mati bato nyonso oyo balandaka biso bambote mpe bamerci na bino donc émission ekomi vraimen na suka oyo vraimen na suka bokotala ndenge nini nakotia bongo biloko na ngai na sani voilà wana kiti na ngai yango deja na moto wana kiti yango na moto sani na ngai yango oyo tia yango mpona bato bakolia voilà
Voilà. Voilà quand ils ont décoré ça, ils ont décoré ça dans une moquette. Voilà. On a vraiment la commune à souka une émission dans la lelo. Tout le monde a mis le numéro qui a bongo sima. Le numéro qui a sima. Merci vraiment de votre pour 8 ans. Nous pour vous attendre la minute émission au Makusa Nanjungu. Bon, quand tu vas s'abonner, vous s'abonner, ébélé. Vous n'allez jamais déçu. Tout le monde a le numéro sima. Ciao. Zambia pambo la paix à béni. C'est nous la combo na Yesu. Amen. C'est l'ouvert, c'est l'ouvert, Ndeko landaka yango, Ndeko talaka yango, na Vincent Makeba. Ciel ouvert, lève-moi nique mon nzambe monani. Loboko na tata ese moi milikola balinga mina ye. Ciel